il est juste un pasteur pour les animaux. Et non pour les chrétiens. Pour les chrétiens, Oui, on dit aussi pasteur. Mais il y a deux sortes de pasteurs. Pasteur en tant qu'élévateur. Il y a aussi pasteur, éleveur, c'est éleveur. Mais élévateur. Ascenseur. Si imagine un peu de façon, on vit là-dessus. First, before we are going to pray, Pote ezali lisanga oyo ezali ya bonzambe lisu d'abord. because it is the group of God, and we have to thank Him for everything. Pote tata ya ba orphelin pe ya ba kufeli babali ba veuve ezali nde nzambe. Because God is the father of an orphan and woman who doesn't have a husband. Yango wana esengeli elikia na biso nanu totiaka yango pa ya nzambe. We have first to put our faith in God. Bongo na yango yambo nanu tokota na makambo susu tokobondela nanu. Before getting in our matter, we are going to pray first. Yango tokoyemba nanu manzembo mukiapre tobondeli pote nzambe nde azali mokonzi ya lisanga oyo. We are going to sing first and then we pray. Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, nabina. Yesu ajali awa, Yesu ajali awa. Hallelujah, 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 na Yesu. Nzambe biso banso elongo kopesa ye matondi pone ye nanu mopesi na pema, mopesi na makasi, pe mopesi na kimia, pe mopesi na makoki pote tosangana awa yango toke kotombole nanu katikati na lisanga tobonde banso na kombo na ye. Papa na punisio ya beranga.
Nzambe oyo azali likolo na nyonso. the all might of everything. Yango wana pe biso to netoli yo Nzambe na bomoi. That is why we praise you, God, in life. Tika ete yo ozala elongo katikati na lisanga oyo ya lelo. Be with us today, Pote kozala na yo katikati na esika oyo ezali esengo pe kimia. because your presence is joy and peace. Yango tosengi kolo kozalisama na yo. That is why we need you in this moment. Ko bande bandeli tiki no suka ya kosangana na biso na esika oyo. To start and the end of our meeting. Nzambe sunga pote o nyonso tokoloba pe tokosala na esika. God with us and what we're going to say in this place. Ezala esengo pe kimia na kati na biso banso elongo na esika oyo. Would be peace, love, and what we need everything to you. Zala Nzambe oyo omikumisi katikati na biso. Be God among us. Pe molimo na yo kosunga biso pona o nyonso tokosala kati na esika. And your spirit help us. Pona elonga na kati na musala oyo munene opesi biso. Kate Nzambe na bomoi. Ourselves, we will not do anything. Soki na lisungi ya molimo na yo te. If not you. Yango tosengi kolo lisungi na molimo na yo. That is why we need your spirit. Poti yango nde kopesa so mayele pe bwani akoyeba kotambusa malango. It's going to lead us and you're going to give us wisdom. Na kombo na Yesu In the Kristo. name of Jesus Christ. O nyonso ekosala maizala muketo ya munene. What we are going to do, even if the smallest thing or the biggest. Tika ete ezala nanu ya koyeba kosangi komema bolingo na kati na lisanga oyo. We need your presence and your love in this meeting. Pote makasi ya lisanga oyo ezali nde bolingo. Because the strong of this, you are woman, you are husband of women who don't have husband. Yango wana nde ezali consolation ya moto nyonso azali awa. Because you are good for us and you control us every time. Tobebisi nyonso ezali ya bonzambe te. We destroy devil things. Oyo ebundisaka mokano na Nzambe. Which will fight your hope. Oyo ebundisaka bolamu ya bana na Nzambe. Which will fight the peace and the love of tindiki yango mosika na kombo na Yesu Kristo. Put them far away. Tika ete bonzambe nde zikwa biso na esika. Your presence will be with us. Na kilama Yesu ebatela biso. The blood of God protected us. Na kombo na Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 We are here in this group. Ezali lisanga ya kosomba pe koteka te. It is not the group of selling and buying. Kasi ezali lisanga ya kosunga. It is the group of helping bakufeli baboti, the children who don't have parents, pe ba mama o bakufeli babali, and women who don't have husbands. Yango wana ebengami na lopoto. It's called in French la miséricorde de Dieu. La miséricorde de Dieu. Oui. Yes. La miséricorde de Dieu na wana ba komi na anglais. Mercy. Mais na français balobi la miséricorde de Dieu. God of mercy, orphan. Pona nini kombo wana? Why this name? Pote Nzambe atie kati na mitema na biso. Because God puts everything in our hearts. Mawa likolo na bakufeli baboti pe bakufeli babali. Sorrow among those children who don't have husband and wife who don't have husband. Pona kosangisa kabango pe kosunga kabango. To put them together and to help them. Kasi lisungia liboso na lisanga o ezali nanu bonzambe. The first help is first God. Pote mutu esengeli nanu ayeba tina ya Nzambe pona lobiko na ye. Because a human being will must first have the peace and the love of God. Pe ya mibale ayeba te lisungi ya mutu utaka nde pai na Nzambe. Second, you have to master that. Soki asimbi motema ya moto, if God touch the heart of human being, nde moto akoyeba kosunga yo. And other person will help you. Kasi elikia na moto te. Don't put your hope in somebody. Bae baza musika na mukili Amerika. Those who are far from USA. Na mukili ya Europa, ba France pe ba mboka mususu. From Europe, France and Belgium. Ezala na Asia. Even in Asia. Ezala na Australia. Even Australia. Nzambe nde mtakosimba bato. God will protect us. Pote ba kanisa biso awa. Because they are going to think us because of the will of God.
pote mawa eutaka nde epai na Nzambe po atia na motema moto. Because the mercy or to thankful somebody or to help will come to God. Po na moninga na ye moto mususu. For another person. Yango wana yo oyo ozali kati na esika. That is why you are in this place. Biso tozali na makoki ya kopesaka bino te. We don't have enough money to give you. Kasi Nzambe nde akopesaka oyo na maboko pote epesamela bino. And God will give us and then we are going to give you. Yango tangu mingi bomona kake mikolo eleki omona ozwi te, mikolo muke omona ozwi mwa muke. Yango na bosenga na bino eyebani. That is why we know your will. Ezali nzala tokolia. Is hungry or eating. Ezali kelasi pona bana. Is school for children. Bana mingi bazali kotanga te bavandi na bandaku ba oyo nyosa mike oyo bavandi awa mingi bavandi na bandaku. Many children of you are not studying because of money. Baboti bazangi moye ya kolesa pe kotangisa bango. Parents don't have work in order to support their children. Yangwana likanisi oyo ya mwa kolona mwa kobokola ezali pote lobi etala mandenge nini ya kosunga batu ya boye. That is why we take an idea to help them to feed pigs and to plant some trees in order to help them. Yangwana biso tozali ba oyo tozali kotalela Nzambe pe kobondela kapona ba oyo Nzambe azali koyeba bazali basungi. We are here just to put our belief in God and to pray also for those who are helping others who are missing something. Pote apambola bango apesa bango makoki. Because God will bless them and give them so much money. No pe bango pe basunga pe biso. That those people will help us. Pote tokoka ko mema mukumba oyo. In order to feed or to help those people discharge in our side. Bazali mingi yo bazali na pasi bazali mingi na kati na kontre oyo. There are so many poor men here in this area. Kasi mundambo oyo bazali pote ba representer eloko nini ezo sala mananu awa. But those people are representing what we are doing here. Yangwana ba projet zali mbabosenga ezali pona kobongisa avenir lobby ya batu oyo surtout bana mingi nde bana pona avenir na bango. Because we have so many projects in the future to help first children for schooling and so on. Santé na bango, kelasi na bango, school, pe ezali encadrement social en général. And what is to protect them in general. Yangwana biso soki tozali kotalisa musala oyo ezali pona ba oyo bazali na mawawana pe bolingo wana ya kosalisa bato ya boye bakanisaka pe biso kote oyo. That is why we are doing this in order to you are going to see if you have enough money you can help us and then we are going to help these peoples because they are suffering a lot. Pote posa oyo tozali nango wana ekokisama batu oyo bazala na kimia pene sengo. Because what we have as a will or as a need, it will take place if you help us in order to feed them, to give them in the food condition. Yangwana pona kuchunga bango tozala bosenga bisaleli. Because in order to help them, we need money, we need so materials that we are going to help us in order to help them. Bisaleli pona kelasi. The money or the material for schools. Bisaleli pona bilanga. The material for garden in order to plant something. Bisaleli pona kobokola. Another material for feeding pigs or keeping pigs in the good condition. Pote lobi na bango ezala malamu. For tomorrow, for the future of them will be so happy. Yango tozali kotonda mingi ba oyo bazali na mwa muke kokanisaka na muke wana. Because we thank those who help us every time in order to help these people. Oyo si tozoya muke. What we took from them, we thank them. Pe oyo ekoki koyata lobi pe ya muke toza kotonda mingi lisusu yango deja. What will come in the future, we are thanking you in advance. Pote
Nzambe apesa bino makambo ya malamu pe ya minene pote bosala pe ya minene. And our prayer is God help you. You take enough money in order to help us or to do what you do the second biggest thing in the future. Na kati ya mikili ya France totondi basala Nzambe ya basi pe ya mibali pe bato ya mawa oyo bazali kosunga musala oyo tozali kosala awa. We thank God's servants in France everywhere in the world. Pe o bakoki pe kosunga pe susu lobby. And those who are going to help us in the future, we thank you again. Mikili America tozali kotonda pe ba o bazali kosunga musala oyo awa. And we thank those who from USA who you are help us every time in order to go far about this week. Bo sante Pasteur Doris pe Pasteur Madame Doris. We don't forget Pastor Doris and Mrs. No, Madame Doris. Mrs. So what we need, because you come from France and so far you are here just ezali consolation munene pona batu ya boye. And to come here just to assist them. Ezali munene kolekata kopesa. It's the greatest than giving. Tikate Nzamba pambola yo mingi. God bless you so much. Misala na yo makambo yose kende liboso pote lobi pesa la susu malamu mingi koleka oyo. Your works and everything go far. Yangwana totondi mingi mokolo Nzambe pona mokolo ya lelo. Thank God so much for this. Tozali kotala nanu te oyo yokoki kokanisa wana. Don't think what you are going to think. Mesepela mutu auti musika ya komona yo kwa mona pasi no na misu. Be happy because she comes from abroad, but she's here just to help you. Yangwana yo zali moto oke. Lokola toyambi moto awa tokoki kotika eti azonga ndenge wana sanga kolobela yo ata liloba moko. As we have somebody here, he will not come back without saying anything. You have to listen to her. Ye pa zali moto akoki pe koyoka pe bino parce que tozali bana libisanga moko libota moko. She's also a human being. She's going to listen to you. Yango tozotelemisa mama na biso. That is why we are going to call our mother. Amen. Pesa benu mbote na jina tata ya mwana kinampezi ya longo. Amen. Muke tubaki Kongo mingi zeme muke bilikolosa mulongo kokuna. I don't speak Kikongo, but I try to speak. Ka muke tuba samu wa bantu mingi boke tubayo. If I speak that because I listen to many people are speaking in Kikongo. Amen. Nazonge lingala. I praise the Lord because it is a surprise. Because there is nothing hazard in this world. I come from another way. Mama nanga zalaki veuve loka ba mama batema and my mother was like you. Namonaki pasi na periode wana pona kokota kelasi. I suffered a lot in order to kasi loba Nzamba lobi ete. But God says that Nzamba zali mosungi nanga na ko zanga eloko moko. God is our helper and we are going to bandeli eloko liboso ya Nzambe. The first thing is so boli Nzamba sala kata na kata bomo ina bino. Il faut koyeba ye. You have to know. Il faut ko bongwana. You have to change. Il faut ko za na pembeni na présence ya Nzambe. You have to be near. Tango za na présence ya Nzambe Nzamba sala ke pa batu mususu. If you are Nzamba ko kita na sendenge to kanisa kate. Kasi Nzamba kita kana mitema ya batu mususu po eko ko touche bango. Po eko bako akosala. Amen. Amen. Yangana olobana mokuse. That is why I will say in short. Nzambe liboso. God first. I knew God when I was a child. I put my God in. I put my heart in God. We sing that song. I will not be afraid. My God is my helper. I will not be afraid.
nakozela eloko ewute pa bato te. I will not wait for nakozela eloko ewute pa ya nzambe. I will wait for ntango ozali kozela eloko pa nzambe, when you are waiting for something otelemi liboso ya nzambe, you are in front of ndenge God. toyebisaki mpo na komona nzambe kokelola ifo kotosa ye. Komona nzambe ndenge osala kati na God will do so many things to you. oyo nzambe asalaki epai na ngai etaka kofeline. What God did for me, nzambe akokosala ngai epai na He bino. will do for you in the future. nzambe alongola ngai na mboka oyo God left etango me in this Feline, country as an atinda ngai orphan. na mokili ya poto, He sent me in na Bali, Europa. I na got boti mpe married. bana. I gave birth. nayebi souffrance oyo ndenge I ezalaka. know the mais suffering. souffrance ezali te mpo nzambe ayokaka libondeli ya baveuve na baorphelin. Because God is listening to you. nzambe ayokaka libondeli ya baveuve d'orphelin. God is listening kasi to you. libondeli tokosala ifo ozala solo na kati ya mitema na biso. But what are going and the handing? yango wana nasepeli komona ntango balobi That's why ete I'm so happy. okei konje na mboka na biso leka na kotala epai yo obondelaka mpo na bato. You go in holidays naye in your namoni country. bino I see you. nazotala sante te, I'm not nali seeing your kotala kozanga na bino I'm not seeing te, your nazotala bomoi daughter's nzambe man. apesi bino. You are alive. ntango ozali na pema yesu akumisa. When you are alive, you have to praise God. Praise God. so okumisi nzambe te, ekambi azokumisa na ye. amen amen. That is why makambo papa alobi naitango na What Father kozonga said, na koba namoni bango when I will come back, nakendaki tobondeli toyembi I prayed for them. toseki We laughed. oyo nzambe akotia na kati ya mitema na biso na place nga na kotia What kuna God will give us, makoki oyo nzambe akosala mpo na biso money or material, tokozanga kokanisa biso I will send to you. mpo na ntango nyonso nga nakanisaka bino Because every time nzambe I apambolaki think about ngai you, ntango nakanisaki bino nzambe apambolaki when I think to you, ngai God help me. yango wana bino mpe nazala ndenge That is moko why bozala na kimia you have to po psaume have 23 time. elobi Because Psalm yesu 20 azali mobateli na ngai nakoki God is kozanga our protector. Not miss something. soki lelo omoni yango boye te lobisela If you not you see it nzambe today, ntango tomorrow asalaka God asalaka will give kaka you. God will do mpe in your liloba life. ne elobi ete profesi na ye asakomplisaka kaka What God, yango wana bano bozomona mike this na children that you mabondeli are na going bino to mpe see, they bozali are small. baveuve nde boyalia bamama As you are praying ifo every bondelaka time, mpo na bana na you bino have to pray for your children. mobali na bino azali yesu Your husband is tata na God. bango azali nzambe Their father is your eloko husband. na ingai na bisa bino kaka yango What I have wana to tell you is that tika ete nzambe apambola God bino bless you. amen amen. yango totondi nzambe We pate praise God. nzambe wana azalaki na biso mpona koyoka mwa moke oyo tokaboli mpe nzambe wana azali na biso ntango nyonso And God is every time. olimbisaka makebisi ne toyaki ya mpona contact na bino tomei mwa sikre moko mpona mwa gato We moko gave just kabola a soft drink mpona in order to kosepela share among you. nzambe aza kati na To biso be feti na happy. biso yali ndenge tokutani boye Yeah, our ndenge party tozali is koseka as we see you, we are yango laughing. tokokabola mwa eloko ya moke That's why we are going to share something. na You know kati that. libota ya nzambe Okay, thank you. sikoyo tosuki wana We are going to finish. mikolo ekoya okozala surpris oyo ya minene We are koya going to be surprised because so lelo many big things will lokola come. ye kaka kotala mona As today he comes just for seeing you, akanisaki kozanga te kokabula ta gato moke but he na took something in mwa order ta to share to you mwa mai ya sukali moke to and mele serve longo to drink together. eza elembo ya bolingo. It is a sign of love. Yango tosuki nanu wana We mpona ntan na finish for biso this time. tovandi nanu kimia kasi Keep quiet, please. Keep quiet, please. No, keep quiet. Gardez silence. mama ya sukali moke oyo tokotwa This soft na drink mwa lipa oyo and this likati bread. ezala elembo ya bolingo kati na biso You see that we have peace among us. lokola ndenge nkolo yesu akataki lipa na bayekoli na alobi ete etikala boye libera mpona kokanisaka ngai. As God took the bread to break, He said, "If you stay to forever in order to think about me." tobondeli mpona bilei nzambe na tondi ozali mokonzi We thank you so much. napamboli lipa oyo mpe mai ya We sukali oyo bless this bread and soft drink. ezala oyo epambwami kolo kouta pai na yo It's blessed from you. ete kokota kati na nzoto ya moto When we nyonso are going to eat, ezala kimia mpe ekoki te nzoto it should give us peace and pambola esika misolo ebimaki esombi moke oyo nzambe bless the person who buy this. lokola ndenge okanisaka ntango nyonso baye basalaka bima ya boye As you are giving every time that those na nkombo na yesu in the name of Jesus. amen. Amen.
C'est le menu caca. Lita.